Moto nyonso awa na se aza na batina ya kobikela, po esalaka makasi ya moto, eza mpe bisika ya kolikya. Esu elikya na ngai ya sika, ye nde ntina ya kozala na ngai. Natiaka yanga motema na baye basala bakombo awa na se. Nsima makambo echange, avenir na nga mpe ekoti mobulu. Naluki bisika natia lokolo, nzoka solution eza na bato te. Elikya na ngai ya sika, Yesu e. Nalangwe bolingo ya keketo, nayoki bajetema ndenge nyonso. Nsima ya mwa mikolo, deception ya moto toujours au rendez-vous. Nalongoli elikya na bato balapaka ndai, basalela mosapi. Elikya na ngai ya sika, Yesu e. Nandima maloba monganga aloba, ata na poto bokono ekosila te. Minganga bayekoli nzoto, kasi mokolo nzoto mopesi na pema. Elikya na monganga te, ye mpe azwaka pema epai ya Nkolo. Nalikya lisusu na Nzambe, ye nde lisungi esilaka te, lisungi ya baepasi ebungisa bango elikya ya komona kokokisama ya bilaka na Nzambe aose. Elikya na ngai ya sika. Ngai nalikya lisusu. Ata miso ya bomoto eza komona te. Ngai nalikya lisusu. Ata kokokisama bilaka eumeli. Yesu elikya na ngai ya sika. Ngai nalikya lisusu. Ata miso ya bomoto eza komona te. Ngai nalikya lisusu. Ata kokokisama bilaka eumeli. Yesu elikya na ngai ya sika. Olingaka te nga nalela, obongisa nyonso ya malamu mpo na nga. Okotanga motema, osilisa bilembo nyonso ya pasi, otia nzembo ya sika, refrain nango kombo na Yesu e. Yaya na nga, obongi na masanjoli. Yaya, elaka na Nzambe ekatisa bikeke kino elata nzoto. Maloba na yo elengi esala bokeseni.